President Felix Tshisekedi asengi mokili kosangisa makasi na bitumba na badongolomeso baye bazali koboma na Afrika mpe na RDC. Na lisikulu lya ye na likita linene lya ONU, asengi mpe mabonga mabale bo membre permanent ya Conseil ya sécurité mpo na Afrika. Mopanzi sango Sosten Kambidi azali koyanola na misala mya bosembo ya mampinga mpo na video ya bobomi ya baexpert ya ONU Zaida Catalan na Michael Sharp na bitumba ya Bakamwina Nsapu. Akangamaki butu ya lundi na mardi. ONU etinda expert moko mpo na misala mya bosembo. Kigali eboyi masolo na ministre ya mambi ya bikolo ya bapaya ya Belgique nsima na Belgique kopamela bosambisami ya Paul Rusesabagina. Bazuzi ba Rwanda bakatelaki etumbu ya mibu 25 na Paul Rusesabagina. Mbulamatari ya transition ya Soudan elobi epekisi coup d'etat moko kosalema lobi. Basoda mpe basivili bazalaki na bokonzi ya kala ya Omar al-Bashir batangami na komeka kokweyisa bokonzi yango.